Jimmy porte de la Chapelle, Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Na ngai bato toye sikoyo, biloko boyokuta nga déjà nayaki na idéologie naosa entraînement ya pétanque po a pe place na ya osala loisir. Ocomprendre déjà, je momonake bazeti baya trop te. Le fait bakotaka te na zamba, bakende kozwa inspiration, bazwaka inspiration makelele étouffé. Comment babenga, bafacebook, barando, donc atali eloko wana toute la journée, batiktok, bémission ya bakini na ya lokuta na ya solo. Moto afandi kaka na palin pa bana bacri mamomoni motu étouffement, likundu oyo tobenga likunya ezwi place parce que azwi temps te asala purge ya étouffement. Bato baétouffe peti na ngai, oyebi étouffe moni banyama zamba oyo batekaka na kini wana, oyo banyama zamba babenga yango étouffe. Bamizima baliaka yango te mpo bakata motu te, eza alal te. Donc nyama kufi na makila eza. Sikoyo bato bakongole bakokufa na baboule, étouffement ebota sikoyo jalousie. Faut kopurge bango. Faut purger. Papa Rolf, lelo ozwi temps molai mpona kopesa nsango, mpona koinforme bacongolais diaspora nde tokoloba na bacongolais na bana Kini bakoma kotala na Kinshasa à travers Facebook. Non, otala malgré baram. Malgré baram, mais bana Kini bazo baotala, baotala biso mpe bien. Nde mpe toleka boye, toleka na plus 243, toleka bien. Bana Kini baotala biso bien, topesi bango mbote, bakinois na ba villageois balanda biso net moment. Papa Rolf, ça fait batemps ebele, ça fait bon moment oleka kaka na Facebook na Congo 10. Topesi mpe Zidane Fikola mbote. Retour nini ozozwa na Facebook? Opesi, opartageaka message, mpesi opartageaka indusa nde tolobaka soki obule te, nde na kobule na place na yo. Tout boule n'est pas boule, mais quand le monde est boule, il faut toujours bouler. Donc ndenge wana, mwana mobali, il faut bulaka nini osala lobi, parce que soki ozobule te, vino ezala mwa genre. Mpe soki okenda kopartage intelligence mpe sagesse na yo na Facebook na bacongolais, rapport nini ozozwa to retour nini ozwaka ya bacongolais? Retour neti na ndenge nini? Ozotuna na quel plan? Soutien. Neti na soutien ndenge financier? Non, visibilité. Non, déjà Congo 10 nde, Congo 10 nde toza wana, toza déjà page moko, toza na 500 000 abonnés. Donc c'est déjà grâce à public wana. Donc nde toza na 500 000 abonnés na sur bapartageaka mpe biso. En tout cas napesi bango sous merci, public wana. Retour vraiment yango wana. Et puis ezali baremerciement des fois na baconseil oyo nabengo baconseil te, mpo ngai nalobaka ngai aza église te. Ngai mpena ezalaka natimbisaka na ngai mpa na ngai, ezalaka en comptant, en partageant. Donc bateya yo te, mais timbela yo moko te. Eza kutu te, nga kutu miteya te, mpo na oteya te déjà okomiteya ndeni. Nga mpa na ngai eza kaka timbela yo moko. Sikoyo soki tokende, toyebi baretour mpona ndenge bacongolais ekoma kaka so osali eloko moko boye, bakanisa yo, bapesa bambongo. En fait, au départ, nga kosala bémission nde nasala yango, je me prends en tant que grand frère, ozo comprendre? Pour nga mpena nde na bosi naleki nanga 50 ans, donc je pars vers la fin. Donc naza age moko presque age ya baprésident. Talaka nde nalati, ozomona te na temps normal nga nakolata bo te. Nolati bien. Te, mais ce que bien sikoyo ya age te boyo ndenge oza bopeti nango, bamonaka basmoking boye. Kasi basapato ya baprésidente zo mokotoko. Tala nga na lokolo, tala nga na lokolo, komona ke mokoto ya baprésident. Ezopese combien de kilo? Peti na nga oyo ndenge eza boye, eza munduki déjà. Poso nazwi kaka boba nabeti na tibia boye, petit, oyoki mpenza bra, oyoka mpenza mokuwa. Donc nde omona rais alata bamikoto avimba wana, ayebi ye nanga ntango tokosololaka oyo sapata baprésident. Na ndenge ya prise, tokokota mpe sans arme, mais na arme, mpo oso nabendi oyo, napesi yo mutu, peti na ngai epanzani minu tu, otangi yango na se, ye ayebi. Donc na ngai nalobake na age oyo oza nango, so olati sapato baprésident, ezala mwa problème. Puis baveste ya boye, talaka bacroisé ya boye, ya bacachemire, ya barouge bordeaux, bato bamasano baloba okuli ozokende mariage. Mais na age oyo naza nango, comme eza age ya baresponsable, age ya baprésident yango ozomona. Bonjour. Donc c'était pour dire que Toza na devoir. Nazala président, nazala président te, j'ai un devoir devant bajeunesse oyo ezoya na nsima, po so nga na expliquer bango te schéma, donc moto akoexpliquer bango aza te, mpo bamisu bazwi bango lokola batie bango na bware moko boye. Yo momoni mondele atambusa mbwa, atala mbwa monene. Yo moni mbwa, mbwa kuta edike, tala mboka na ofanda tamoni na kati ya yo moni mbwa so mbwa wana na kini me alandi biso. Donc pour te dire que eza na bato kutu baa na age na nga, me badressaka mbwa kaka mpo alanda motu. Mais ce ndenge na expliquer ke mbwa akozala mpe beauté ya jardin jusqu'à mpo na nature, mpo ntango mbwa aleki na banzete na biso eyokani. Les chiens est le meilleur ami d'un homme, mais soki na Congo omona baosala chien meilleur ennemi de l'homme. Attention, chien méchant. Yo so mona na poto ozoleka, bakomi na porte mo: "Attention, chien méchant." Nani akoexpliquer bapecho wana pendant ke bato bakomi ba "attention, chien méchant"? Babomi peuple na nzala, baa na mbongo kolesa peuple wana te, mais bakomi quand même "attention, chien méchant". Fongo nani expliquer bango te? Bavivaka na mbongo boye te. Awa omoni okutani nga na osala loisir, yebisanga ndenge toza na poto awa, ozomona to nde toza na mikili, ozomona bato ya mikili bazosala loisir moko akebeta pétanque. Otambolaka na bango te. Te, ata na ndenge video kaka omona kaka amela masanga, atumba ntaba, tomona yango te. Na namona te activité sportive mo ata. Donc siko biso nde siko fo tolakisa yango, comprendre. Vision oyo bandeko baotala biso, select pour moi na bafanatique no ebele baza connecté mpo toyambi yo. Natala balive no, obetaka ba 400, ba 500, koma mpe ba 600, ça dépend basujet. En fait, but no ezalaka nini ntango osalaka balive? Parce que osalaka balive chaque jour, but ezalaka ochange nini, obakisa nini na jeunesse? Bon, ndenge olobi deja, neti bafan, bon, bafan nazozela ndenge tobimisa Mbonda Rock ezo sorti wana nde mpenza nakokóma na bafan. Mais bato tosalaka na oyo nasala na baémission oyo na partageaka boule, baka bapartenaire, parce que fan atikaka mutu ne te. Mais oremarquer ke na bapartenaire nga nabonzaka baboule, donc natetaka baboule. Lelo ekozala boule mo nateti partenaire wana, lobi azalaki d'accord nanga, mais na bord mosusu nateti mo aza nesu d'accord te. Donc nakobenge jamais fan, ce sont des partenaires oyo tokabulaka boule. Mais but nango nde omona chaque jour, parce que il y a toujours des sujets d'actualité chaque jour na Congo, et dans na kati ya basujet wana, il y a toujours une manipulation. Neti nga sikoyo naa na idéologie moko, nazobunda contre baezau. Ezau, c'est-à-dire? Omoni neti yo ndenge osala émission, nayoka na émission moke moke Abedachou, patron bogos. Te, biso oboka Evan Tumba na Bon. Rex na Jimmy Chimanga, porte de chapelle. Bon, napesika exemple nde nayokaka nde bato bato sikoyo neti Abedachou, ye mo ayebi kaka ne bogar te, mayebi kaka millionnaire. Omona bajanga baflatterie wana mpo kaka apesa mbongo. Donc Abedachou seno ya bogar te? Bongo ye mo ayebi te. Bongo ndenge eza wana, soki neti basala concours ya babogar, moto alibandi akota na concours te. Petit, yo toye na ah, fo solola nde po to ezalaka te. Nde biloko nazo expliquer, oke naa na lutte contre bezau, omoni naa na lutte contre bato bazoforme bezau. Neti nakolopesa neti ligne ya Sankara de Kunta, école de Sankarai efavorise mpe bezau, parce que fozala makasi oleka Sankara mpo senga koleka Sankara. Na suka epete epete les plombs, ça s'est cassé la gueule. Nde ndeni? Bo finalité omoni yango ndenge esukeli te, baaudio, bavoice, parce qu'il y a jamais de domestiques riches. Est-ce que tu comprends le délire? Soit tu es riche, mais il y a jamais de domestiques riches. Nayebi te soki comprendre. Donc omoni ke je wana esangani na bamate ya bapasteur na babiloko nyonso, donc ekomi na bacombattant. Donc osentir ke moto asala combat mazaka ezau, alingi bapesa ye, alingi aflatter na baforme moko boye. Bakuti kokanga bandula bani banini, siko bazela nini? Sokoko apesa bango mbongo. Donc sokoko tosisi mosala, bafuti bino wana mosala, toujours, toujours flatterie, flatterie na bato balinga baya koremplacer mboka, baovivre kaka na flatterie. D'où nga fo chaque jour fo nasalaka bémission. C'est ça. Mais Papa Rose, totali différence moko na réseaux sociaux et surtout na Facebook, na bandeko africain oyo mpe basalaka mosala moko na oyo balive na bafacebook mpona komotiver peuple na bango to mboka na bango to Afrique to koloba, parce que lelo oyo mpo odéveloppa boule omo obeta mingi français. Namona ye baplan mikolo français, malgré bafrançais yango mpe bakongo balingi kaka koreproche français. Nayebi te français malamu yango ezalaka wapi. Soki olobi kaka bazoreproche, ozolobi français mabe, loba na lingala. Mosusu bakoma lobaka na français. Donc congolais eza mwa mpasi to comprendre choix ya bacongolais. Avec les Congolais, parce que moi je suis dans un style français autotune, tu vois, français autotune. Donc c'est-à-dire c'est un français. Aujourd'hui, avec ton téléphone, si tu écris, tu fais des fautes d'orthographe, le téléphone corrige. Corrige, ouais. Bien sûr. Qui corrige? Est-ce que c'est toi? C'est l'autotune. Tu vois? Et le téléphone, il comprend. C'est pareil avec moi quand je parle avec mon français autotune, que eux, ils comprennent pas. Sauf que les arbres là, tu vois tous les arbres qui nous entourent là, bah comprendre. Français autotune. Mais hey, et s'ils parlent, et ils vont dire 90. Les Français, les arbres français ne comprennent pas 90. Et ils vont dire 70. Les arbres français ne comprennent pas, hein? 70. Sauf que dans l'air français, il n'y a pas d'autotune. Il n'y a pas d'autotune. Moi, je suis dans l'autotune. C'est un style aussi. Tu vois quoi? Eh, c'est ça. C'est ça l'échange culturel. Mais nayebi kosala différence moko. Natalaki lobi live mpo nayebaki na yambo lelo osotoki po wana bapro. Te, parce que nayebi makambo oloba déjà, nayebi yango. Oyiba makambo oloba ndeni ya na live bosolaki ava live? Mais baza bato si tobunda na spirituel. Tala mo nde toyali awa, nde tosaka na masolo ya batv, nde omona na balive eza na bato oyo baye mpo babungisa, parce que toyaka na deux chemin, ozo comprendre? Parce que eza bamasolo ya bacavalier solitaire. Toyaka na deux chemins, donc chacun portera sa propre charge. Donc cavalier motu to aza ye moko responsable ya makambo. Mais na deux chemin wana toza nango, eya na chemin na biso bapa paroles, eya mpe na chemin ya ba makoso, bafrapper, bande des escrocs, bato bazo influencer jeunesse ya lelo oyo baomema jeunesse na omoni makoso aye neti alobi ke o nazopesa Mark Zuckerberg merci mpo angindisi biso. Ole makoso alobake, est ce que makoso ntango anda asolola na balife na ye ke bato bakóma bamillionnaire, asa asololaki bokóma bato bosalaka balife mpo bokóma bamillionnaire, ayebisa bango boya nasalela bino baprière oyo nauti nango na Israel. Bon, lelo nde na obima ke abimisi bapaka bambo, omoni 31 000 personnes wana, asala yango nanu te. Ba 33 wana lokola alakisaki bato bambongo, jeunesse lokola ezokanisa. Omoni nga na osala lutte contre bezao, bamakoso bazoforme bezao. Sikoyo nde bamoni bambongo 31 000 personnes wana, so totie na bato ya poto, Côte d'Ivoire baa na fibre optique, même na moto apusa Côte d'Ivoire azala na wifi. Yo soki na Côte d'Ivoire basala marche à rame, basalaka marche à rame te. Donc public eyelande comme public africain eza pauvre, pauvre, et puis baza na recherche ya biloko ya mokili oyo azoexpliquer bango ndenge nini fo bonginda. Eza logique bazala ebele nde bazalaki wana mpo bazozela banginda. Or nga sikoyo nazoexpliquer bango comment trouver les poissons eno baya kopio mbisi. Est-ce ozo comprendre nde omonaki bato ebele wana? Me ngai ekokamwisanga te jour Congo ekóma na wifi, fibre optique, papa oso azobeta direct ata bato ya poto te. Congo kaka 100 millions de personnes, sikoyo yebisanga na oza na life ya combien de personnes? Makoso ozwa ba 60 000, ba 100 000 personnes en live. Pour toi, toi 100, toi 100 000, hein? 100 000 ou bien 100 millions. Ah bon, oya. Oh, eloko esalaka yo osalaka balive na bato moke ezaka Congo connexion evandi bien te. Mais déjà différence na makoso, makoso na batrandi okóma na moi 2000 fois, eza moi sujet mo très important. Nakoma 2000 te, mais ce que sujet oyo nga nabetaka eza basujet te ke oyekaka bofulu bofandi oyo bandi oyoka mpo basujet na ngai ya baarme ya bacode. Sikoyo yoka si motu to aza na motu akomema code, parce que nga so nabeti code, faut ça non, c'est pompage. Motu no fait ça et ça pompage pour comprendre code nabeti. Or pas makoso, il y a rien. Makoso azocrier, azoganga au nom de Jésus. Ah, biso tu toyebi ke oyo soki ekomi ya au nom de Jésus, bazoganga boye ba n'importe quoi na kati, seke basi batie mwamba. Oh, Pete na momi mosusu akendaka mpe ajo moko kaka batumba ye, mais mwamba na mwamba na nazwa bio te. Mais sikoyo ayebisa ngai, sikoyo yo tikala na bio, akolanda bio te, akolanda mwamba. Merci, merci Papa Rolls. Merci pour la précision. Merci le bandeko tout na biso Cyril Kinda na Kinshasa, Fumu Kimbangu, Fumu Kimbangu ya bilamba. Banda kei 6 mois yango oyo, akosala 6 mois, mais ayebisaka na ochange te, mingi na obandela te plutôt. Cyril Kinda ba séjour malamu na Kinshasa. Ayebisaka osala 6 mois na Kin, ma obandela elamba te. Deux fois Donc te. eza blague te, ozala bien mokolo to Cyril Ocomprendre, mais Kinda. eloko na ngai kaka osouligne, oyeba, rien à voir avec bamakoso. Non, na ndenge idéologie, omoni neti ngako nga moto nakutana na Satan likolo ya ngomba. Po pena biso toya bato pena kaka Dieu en homme. Tokutana mpenza na Satan le diable, aprésente biloko to ya mokili, abi papa oso ndenge nini fuka, balola libanga ekoma lipa, mpo Satan ayebi nakobungula mpe biloko wana ekomi mpe ba 100 million. Mo ndenge yo olobi azalaki na 30 30 000, nga mpe oya mpe lobi nabunguli mai libanga na lipa, omoni mpenzake 100 000. Ozo comprendre? Omoni mpe ndenge alobaka o bambongo. Nga mpe nakutana na Satan speaking, omoni tour Eiffel, nakopesa yango, le monde est à toi. Nebise keba, osakana na Nzambe te. Po nga donc Dieu en homme, ndenge kaka Nzambe alobaki ke je vais créer l'homme à mon image, biso siko baimage ya Nzambe. Omoni te, nabeti le rouge o makila ma Yesu te, peti na ngai. Papa Rolls, ye match yango combien combien? Match yango combien combien au troisième match? Makambo ya Nzambe po comprendre, mpo nayebi biso siko ke pai nini biso na makoso toya lini moko te. Mpe makoso pa na nga aza eloko ya mokie, ocomprendre? Parce que lisolo tobeta na Satan likolo ya ngomba, Satan comprena ke nayebisaki ke epesango bamakoso, parce que eza na bato ebele, c'est obligatoire, faut balanda bamakoso, parce que baza na posa, baza na nzala, bazokanisa ke jour na ozwa bemva monene nde na ozwa bapeti momitu. Nalobi ya na coupe na balingi yo te, bongo na bemve nde bakolingo bolingo basomba yango na mbongo te, ezala naturel. Ocomprendre déjà yango? Comprendre. Ouais. Match yango combien combien? Touti raté dendulu elandani. Papa Rolls, mpo nazwa temps ya ozwa te ya le roi de la forêt Werrason. Ya Ferre. Tozwi, toraté ndula Ferre, toraté dernier concert, toraté ya wana, tosolo masolo ya Paris. Kasi Wazeko apesaki na ndule na nini? Na Lyon. Ouais, esa anilaki ti. Kasi nayebi biso yo. Europe ti. Tozopola combien? Mais toyade na 4 à 0. Baoganye biso 4 à 0. Oui, 4 à 0 na match retour. Pour match aller, togagnaki 1 0. Na Fally. Wana Fally alaki, togagnaki 1 0, mais sauf topola 4 à 0, mais eza bamatch moko ya folofe. Na forfait nde. Bajoueur baye te. Oh, bino bokoti bino moko na terrain, ekomi match ya makolo ngulu te, terrain mefe, terrain bondo, ozomona terrain Saint Hilaire wana, peti nanga ekomi match moko sans adversaire. Eyako Yuri Kalenga mati na podium, adversaire aza te, kobeta nani? Eyako acuka mboma, azanga adversaire, abundana nani? Donc tikali kaka pomba yo moko na Tedi Mola. Cuka mboma, tokotala, mpo ngai na ye nde nayebi na ndenge Paris aza na adversaire te. Donc abeta bato to à Paris. Te, nabi te kaka beta, mpo beta moto faut aza na adversaire te. Mais ye azanga adversaire, c'est moto. Mais te, lingo oloba eza français, omoni yango, omoni mpe balobaki ke oh non, Papa Ross ne parle pas bien français. Là je parle, Tshoura Mboma n'a pas d'adversaire, nabi te ke Tshoura Mboma va taper tout le monde. Français eza compliqué, hein? Mais expliquez biso sikoyo, yo traité Tshoura Mboma Fujibu ou bien yo traité Kesila? C'est là où je t'explique encore que le français est très compliqué. J'ai bien dit, Tshoura Mboma n'a pas d'adversaire. Donc ala moto abeta ye te. Non, adversaire, parce que c'est un sportif, tu dois avoir un adversaire, tu dois avoir un promoteur de combat. Moi, je parle en autotune, en Europe. Et puis, quand je dis Tshoura Mboma n'a pas d'adversaire, ça n'a rien à voir avec Obango bazo kanisaki abeta bato tout, j'ai pas dit ça. En français, si on a Tshoura Mboma abeta bato nyonso, non, le Tshoura Mboma va taper tout le monde. Ça, c'est en français. Mais quand je dis Tshoura Mboma n'a pas d'adversaire, c'est-à-dire il n'a pas d'adversaire à qui on peut l'opposer, quoi. Oba obunda na ye, batia coupe. Après tout na gagné, bapesa nani coupe? Un adversaire te. Bo Yuri. Bon, mais nayebi te soki azalaka adversaire ya Tshoura Mboma. Non, namona te place baorganize combat ke Yuri Tshoura. Jour yango na oyeba adversaire ya Tshoura te. Non, nayebi ye te. Match yango nde tokende boye sikoyo, toloba ndeni Papa Rolls nteke nka Fally seke mpena mystique moi genre, hein? Parce que eza blague te, hein? Fally atiaki devoir, en plus Fally alobaka liloba moko, batutu babeta na nsima, fo babenga ye bazwa code. Na olinga nasouligne eloko oyo omoni, badimension oyo biso bapapa oyo tobeta na code eza te bacode moko neti ezala neti elemba, ocomprendre? Soki neti code yango yango wana, mpo nayoka te place Fally alobango, mais soki code yango eza yango wana ke nsima na nga bato fundu wana, code wana seke eza code mo elemba na ndeni, parce que avant Fally abeta, il faisait 10 ans abetaki te. Il y a eu des concerts qui est annulé, comme il y a basigal, et biso toza parmi bato oyo todesidaki ke na moment mo tosoutenaki combat. Ozo comprendre? Po combat eyaki, ezalaki baatrocité ezaleka na Congo, personne pouvait supporter ça. La preuve, tomoni bajohn Numbi bakimi, tokomoyoka bashebe ya baboma bango na ba 50 $. Nde tokocomprendre siko nde barma tungulu bakufa. Donc c'était normal tokɔta na combat, totika nanu feti wana oyo toza, oyo soi disant bango babengaka feti, totika yango nano de côté, tokoti na combat. Le tokoti na combat, tomoni ke kelelo tobetaki eyokanaki. Ntango eyokani, tolongwe sikoyo na mama, tokomi sikoyo koplaider pour bato bazalaki puni injustement, c'est-à-dire les musiciens bazalaki puni injustement. Tobundi litu wana, toconvaincre moko moko, parce que ezalaki facile te koconvaincre bato moko moko moko. Fally aussi va se retrouver ke il faut sikoyo abeta Bercy. Totie poids, bato to batie poids, abeti Bercy dans le but, quel but? Neti biso bato osoutenir Fally dans le but, bamisusu baya kobeta. C'est pas dans le but Fally abeta Bercy. Tu, non, il y a pas de code. Tu verras pas un jour Fally arolakisa yo ke bato nyonso batiela nga poids, je les avais payés, oyo bafacture yango oyo nafuta Jibele Coran, nafuta Barabas Kava, nafuta Papa Rose mpo sa promotion. Non, au nom de la musique, totie poids, abeti. Ça, c'est une bonne chose. Alors c'est la même chose mpona baoyo bafale baya. Mais lokola il y a toujours oyo na obenga baezau, des gens qui sont flatteurs autour des musiciens, bango, au lieu de prendre un, de prôner sur un bon discours, donc ça va discours il y a bien, ils vont nous ramener dans des discours du genre ya yo migenyema po yo pozaka yo banda obenga pecha mvwandu te ya mvwama, pecha mvwandu. Mvwandu. Mvwandu ndenge obengela yango susu ako linu nona mpe longwana okotiesa ya or obi okotikaka mpo esaka vwandu. Donc opesa bato kanda. Concert ebeti, yo ozoya vwandu vwandu, bosangani na bakeni piana, bobandi ocréer idéologie moko sans kobuleke. Bozopesa sikoyo bafaveur na camp ya bayuma. Bato tu baboyaka ndule baa bayuma. Oh, petit na nabia yoka sikoyo na expliquer yo. Bokechu na petit Fally aza na Kini, okopesanga différence? Bon, nayebi ke yo bapozako mpe baquestion. Yo poza journaliste. Différence, différence, oui. Yo poza. Ndeka toza, ndeka toza na village na kati ya forêt, nga dana na katikati. Différence ta nini entre Bokechu na petit Fally na ndenge na cadre nini? Pesaka explication napetinoka question simple te. Bandeko bootala ngai partout dans le monde, boolanda ngai, bopesa ngai différence ya Bokechu na petit Fally. Eza question ti yango nga alingaka code so ebimi cerveau mutu fesa pompage cerveau fesa siko pompage. Yoka siko question: différence ya Bokechu na petit Fally. Différence eza, Bokechu aza ancien, aza papa. Bokechu mpe aza villageois lokwa ye, aza mpe Congolais lokwa petit Fally. Bokechu asala lutte comme combattant, atika musique. Petit Fally asala musique. Sikoyo yoka sikoyo, nga na oyebi soki différence eza te. Omoni nga d'abord nazongi eloko ya journaliste au milieu du village, eza, c'est une escroquerie. Journaliste azala au milieu du village te. Même bachaîne ya télé oyo ezala na poto awa, okomona TF1 ba tendance socialiste, oyo la d tendance droite. Yoka nanu naloba ndenge na kopesa différence te, eza te. Okotraite jamais bacombattant bayuma na TV, papa. Mais yango nazoexplique, yoka. Baza mpe ebele. Bazali wana, bayebi, bayebi eloko na oloba. Yoka, so tozwi petit Fally, auta Mbandaka, condition de vie na Kine galère. So tozwi Bokecu, ntango auta Mbandaka, la même chose. Petit Fally afodaki bato, Bokecu mpe afodaki bato. Vie ya Bokecu na Kisasa ezalaki ya galère, ateka na babar, aservira na barestaurant, abeti mbunda kaka boye kaka boye. Mpona époque na ye nde Facebook ezalaki te, Instagram ezalaki te. So lelo, soki ezalaki na lelo ya baInstagram, ya ba iPhone 13 ndenge oza nango wana, nde tomona Bokecu mpe na ba TikTok. Motu moko auta mboka binaka, mais na miziki nde wana kaka ya manzanza wana aza kobeta. Pele mongo azwi ye, amemi ye na poto. Na miziki na manzanza wana akenda kobeta tipa ba président Mobutu. Na miziki na manzanza bakomisa ye Boketshu premier. Ocomprendre? Siko petit Fally mpe ka ndenge azoya boye, concert moko mpe ekozala bobu ka ndenge ayaki kaka lokola Boketshu ti ye mpe akokoma mpe na Poto, eza mpe fierté mpo na Mbandaka. Mais siko tala mutu oyo po vie ya petit Fally ndenge aza wana, nandimi te Boketshu loyo amonaka abulata saki ya loso. Nauti oyoka petit Fally, nzoka pa mama na ye abota ye kuta aza infirme. Donc petit wana ya na ye auti mboka, ye akomi espoir ya famille. Mais siko ntango yo Boketshu zonga siko nsima oyo baofere ayembaka, tala nsima zonga moto, ozomimona te ke vie ya petit wana eza miroir na ye? Est-ce asa abengi petit wana ata mbala moko: "Petit na ngai, nga mpe nautaka Mbandaka lokola yo, nabeta mbonda ntina ndako ya président, kolanda nzela oyo te"? To ye azokale bato. Tala, omoni Boketshu 1 déjà, bato tu oyo bacombattant tu baza na Boketshu na moto. Soki baza moto akota concert ya Boketshu na Kinshasa, ayelanga photo déjà, omona aza te. Boketshu na age oyo akomi nango, asusu na corps ya podium te. Déjà bato asala na bango miziki nzela moko, bajibe na bawera basala baorchestre na bango ti lelo, ozo comprendre? Et puis ye ntango ayaka mboka oyo, ayaka lokola combattant te, abimisaka nde disque na ye mpo aappuyer ngunda neti akimi bangi baboma ye. Disque échoué, abimisaka disque te. Ntango disque échoué, comme il fallait appuyer ngunda, atikali wana, akomisi yango cope. Mais est ce que Boketshu akotya mpena lelo libaya ke neti toloba ta elese bato mpe baye? Non. Siko tobengo nani? So na biyuma elingi oloba likunya ene moto araté. Et puis so totali baage ya bato wana oyo, presque baa bacombattant na bi na 60 ans, olingi okende concert, tokokɔta concert, yo oza na 60 ans, oh, olingi okende concert, omona teke ya normal te. O mpona bana na biso, me yo oza liboma. Yo na age na yo, yebisanga tata nini andima mwana nake concert ndenge totoki na Congo na époque wana kala ba 74. Nga nazalaki so nake match ya Imana Vita, ntango na kozonga nayebi ke bakobetanga pofuna bima 10 heures, bakoluka nga na damage ya midi, bamoni nga te. Bakanisi so kobima na 13 heures, bamoni nga te. Bazeli yo na 14 heures, bamoni yo te. Obima na ndako na 21 mpo transport eza te, fo bozonga makolo, bakobeta. Petit na ezala te, etikala kozala te. Tata moko andima mwana ake concert, mais yo ozoloba o te bana biso ezalaka kaka bongo. Éduquer mwana bien, mais soki okomokoselaka o musicien Koffi Olomide, nandimi te Koffi Olomide akoya kovioler mpa na yo. Nandimi te Fally akoya kovioler mpa na yo. Ye Boketshu ntango azali musicien, aviola combien mpo ayebisa biso danger? Donc wana oyuma. So ndenge eza boye, yo tuni ngai, alobi ke makoso 31 000 personnes na ngai nasalaka na se. Peut-être na grand idéologie ya question na yo, nakobima mpe bulu façon na ye. Nalobi oyo te, makoso aza na bakisi. Non, makoso baza na wifi, baza na fibre optique na mbongo na bango. Nalumbila aza na telefone, atalaka makoso bongo. Peut na baa combien na Côte d'Ivoire? Combien déjà bakotale na bacongolais bayuma babanda esi bakanisaka mutu moko akopesa mbongo peut na ngume, mbongo basanzaka na ngume yalaka nango te. Papa Rolls. Ah oui. Ozo reprocher Koffi Olomide nini pour la annulation concert? Parce que ils ont les seuls concerts oyo baannulé trop tôt en fait naloba. Pas même un mois. Déjà concert ils ont annulé, donc baannulé concert à Koffi Olomide ba 30 quelques jours déjà baannulé concert. Bon, bon tout par rapport eza pour na dossier ça na le 25 to eza pour na ba combattant to eza pour na Covid. Bon, à part ça au ça point de vue na, mais reproche nous ça na Koffi Olomide stratégiquement, est-ce que ça une stratégie bien mosusu traité brutal, akendaki na makambo yango trop brutal, alobaki na batv ndenge alekaki, azalaki vraiment trop trop brutal na baréponse te en fait? Nayebi te, nayebi te. Déjà ntango ozotunanga déjà keno reproche nini osala na Mopao, déjà c'est mutu déjà baannulé concert na ye. Il faut napesa sous reproche. Mais tu comprendre pourquoi selon yo? Peut-être tunanga bacause oyo esali ke concert baannulé, mais koya koreprocher na ndenge nini? Ye atiaki libaya na ye, eza mosala na ye d'abord. Un Koffi kotia libaya na yo Arena, est ce que tokoreprocher? Non, parce que eya mosala na ye, fo atia libaya koaffronter sala monene. Côté média en fait, nga naloba côté média, ndenge banda osala baémission, reproche nini oyo omonaki? Parce que nayambaki oyo te après. Bon, en tout cas nayebi solo moko, ngai kutu avant concert ebeta Nayebi te so micro ezokende bien. Avant concert ebeta, tosolola solola na yo banda na concert awera, eza kaka ya Kofi te. Nayebisaki yo ntango nautaki Londres, nabi ah, Mige Nyama, namoni vraiment obose apeti nanga bulo ekoli, tosolola ebulo ti obose fort mpo na maison mère, ozomona obose fort. Mais nga sikoyo etanke mbiaka na makambo ya ndule, mpo biso tovivre bandule, bandule sola miziki toyebi yango. Ndule déjà oyo na biso baganye na folofe mpo na nini? Ndule déjà mpo obeta yango na Paris, mpo esimba, il faut yana na bamisi bauti Afrique, osanti mpena misi asola bimpuka, osanti lobeso coupe ndida akene ceinture, mozomona neti akangi singa ya saki. Ntango ando bwaka cri na aéroport, ozosanti ke baye na kisi. Donc nde ndule yango wana nde tomonaki héritier mpe na bamisi. Nayebi te pokona soki ozalaki déjà wana wana na Ngola. Ozomona moto asuka ayaki na bamisien oyo ndule erataki héritier, bandule mosusu erata mpe bamisien baya wana, bandule erate. Mais siko nafali ndenge ayaki, omoni affrontement, omoni affrontement, tokani solo. Siko na ndenge makambo ya Covid ekotaki, mpo nasalaki voyage moko ya Londres awa ya pas longtemps. Nakendaki Londres, ntango namoni baannonce surtout ya baconcert, nasi soki oza franc, olobaki, nayebisaki concert moko te ebeta. Oyebi bien ke nazoloba yango te par rapport ya motema mabe ou bien ya contre banani, par rapport ya situation, ozo comprendre. Pour moi, na démarche oyo nasalaki, le volume ya badossier oyo efallait na remplir, namonaki ndenge nini te ekozala facile na moto azouta na zone rouge na Congo ya kobeta ndule. Eloko nayebisaki yo yango wana. Donc et puis osenga vie Situation ezalaki par rapport à bacombattant to par rapport ya Covid? Là là, nazwi sono d'abord première situation, kasi il faut tobeta no émission na Zénith. Nayebisaki yo nini? Nabi Wera ya na bamusicien, so akomi na bamusicien, tobeta émission ezango po te. Lokola ngai na conviction na nga ke suite à sanitaire, nayebisaki yo clair, nabi concert moko ebeta te. Na magicien te, mais nazotala makambo ndenge ezali wana ngai. Mais maintenant bango bato baswana na baproducteur, bango mpe bana baassurance na bango ya masolo oyo bazosolola par rapport na baproducteur, bazalaki na occasion ntango mosusu elingi esimba, mais na minute oyo esimbi te. Tosala nini? Tondimi ka défaite te, ozo comprendre? Na minute oyo eza kaka ke défaite, ya rien à reprocher à Kofi. Kosolola na bacombattant eza na façon mosusu asolola na bacombattant te. Combattant déjà aza lokola combattant, se multiplie en mode pyramide. Donc plus jour ezoleka, bazo se multiplier. Oswana oyo bao baye, oswana baoyo bao baye, eza na jour mambo na esila yango moko. C'est ça. Eh? C'est ça. Nini yango? Makambo yango esila ndenge nyonso bosoli te. Oh, mais eza un jour mosusu bacombattant baoya bo babeti mo likofi lisu vimbi, esilelaka bongo te. To moko mosusu bamise mpe baoya babeti mise boeza nini peut-être. Omoni dialogue oyo baloba inde ya bamise, songo osangisa bango, esimba te. Nazomona na nga te Kofi, JB, Wera, bamanda chante, bafere bayo banda polémique, namona na nga te. Et puis naomona na nga te kota bacombattant. Bokeco akoma deya président, parce que yebisanga Bokeco azwa décision, akomona baprésident eli baobima ya komba. Osoki ozo comprendre, Sokoko akotikala nani, akozwa combien na mbongo, atiaki combien. Donc eloko moko eza nango te. Donc awa eloko ezali awa, France nde mokutu akokata jour akomonaka makambo na ye to ekomi bien. Et puis concert ya Kofi, na opesa Kofi faute ne. Zemmour aosala le 27, oyebi Zemmour? Oyebi ye Zemmour? Oyebi ye? Ah, yo ondimaka baza nani? Omona oyo musicien, bino ozalaka boye, ozondima. Oyebi Zemmour te? Me loba te. Nayebi ye, to développer. Ah! To développer. Petit, okomokima baquestion. Bon, Zemmour aosala conférence kaka liboso ya U Arena jour yango. Donc seke ezalaki na biti nini? Bapiéger Kofi. Donc nga na reproche ya kopesa Kofi te, concert banile te. Yo mpe eloko oyebi Zemmour te. Bango mpe oyo eza code bokesa, basala mitu na bango pompage, bakeluka Zemmour aza nani. Siko Zemmour alingi asala conférence na ye kaka liboso ya U Arena le 27 novembre. So bolingi bokende kuna, bokende kuta Zemmour. Bango mpe bayebi, bakende bina jour yango libanda ya ni bakende kutana na Zemmour kuna. Papa Ross, pour vers la fin émission na biso, joyeux anniversaire encore une fois de plus à Fiston Manissa, grand garçon. Venanga Massina, Massina ne tombera jamais. Mais- Fiston Manisa, joyeux anniversaire. Mais bato baomituna, est ce que Fally azongisaki concert na Poto ou bien azongisaki te? Te, oyo eza bapolémique ezanga mitu na makolo. Fally joue bien sa musique. Aigle, félicitations. Toresiraki ku wana, mais cette fois-ci esimbi te suite à basanitaire. Et puis bon, voilà, mission oyo akozwa vraiment une bonne organisation, production eye, on sera là pour les soutenir. Il faut Congolais ayeba ke nous sommes menacés de partout. Si aujourd'hui oparle nga mutu lokola Makoso, hein, tu me parles de Makoso. On dirait makambo Makoso est sûr, hein. Non. Ozongeli yango trois fois. Non, yoswanga ndeni? Ezalika question. Te, sunga te, nazonga nalakisa yo menace. Makoso, c'est pas parce que ntango yo oyelanga Makoso, ozo neti na idée nini? Neti ke Makoso neti akosonga pete na tala na nde nalati te. Selon yo, moto aboye mpenza akobanga Makoso? Ah, nafunga no babo no oya wana nozwa ngai po peti akokamwa peti Makoso ye makambo te. Tokende nano te, kasi oyo oyoka huitième cote yango oyo ye Makoso ayebi huitième cote ye po yo niveau ke nango peti. Zwanga na koto, zwanga koto, zwanga bien, vraiment zwanga bien. Est ce que ndenge Côte d'Ivoire mobimba baza wana, ye na ye Makoso, moto aboye mpenza kobanga ye? Eza bongo te. Na huitième cote. Nalakisi sikoyo ke ba huitième cote, ye Makoso ayebi makambo ke huitième cote, Avec mokoto baprésident na lokolo, zwa ye na lokolo, mona est-ce ta sikoyo niveau ya Cachemire. Makoso ayebi makambo te. Makoso so alati bomese, ebandi église pene, ebandi bamabonza, tout et tout. Donc naza na problème neti nayenga nalakisa musique na biso eza menacé. Musique na biso eza menacé à partir badébordo nde badéborde na baparole, baproducteur lokola ba Asalfo oyo kutu abima na musique ya bacongolais solo, oyo ebimisa premier gawo eza ya bacongolais, mais azo osele mosusu kotitiller vie na biso neti Mopao. Mais il y a des Congolais qui ne comprennent pas léger. Arafat kaka, DJ Arafat oyo baforma, moto aforma DJ Arafat vie na biso Seliko, je sali Tigana Zureta, Bruxelles appelle Paris, vie na biso Seliko azaïrois, aforma master ya mare Arafat, aforma Arafat na musique. Lelo bakomoya neti oyo Arafat le mosu aleki Fally. Donc toutes ces petites dominations là, plus kosangisa na bacombattant, mpo so otali leader ya bacombattant aza musicien fini. Donc tu comprendras mpe comment na bango eza contre bamusicien osiko ozo comprendre. Oyo eza premier épisode avec Papa Rolls. Ça fait plus d'un an na NBA te, mais na sur na sur mikolo tozongeli, tokolobetaka na zamba awa parce que awa towana biso tranquille, awa toza biso tranquille, moto akodérange biso aza te. Papa Rolls, vandisa bato, remercie bato. Et puis nangi na souligner Dode Mbenza Tripoli, la mode a changé. Bazwi huitième cote, mais baocomprendre kaka te ke toza mpenza présidentiable et puis toza valable, attaquer les taureaux à domicile. Donc voilà quoi, wana donc tokokobosana yango te. Mais eloko na olinga naloba mingimingi oyo bato fo bakanga, bayebaka miziki na biso eza menacé. Bato oyo baza koboya miziki ebeta baza déjà un, baza na âge ya retraite ya kokende baconcert. La plupart, so botali bango, baa na âge ya retraite, baa na elongi ya kokɔta concert te, mpo soki ataneli ntongo na libanda, elongi nini ekoteba, ayebi yango. Donc ezali makambo ezoconcerne yo te. Et puis deuxième truc, omoni bamenace oyo tozozwa pa ya bavoisin, bato mingi baomona ngo neti eza bablague. Kofi alinga azala le premier Africain oyo alinga akota Afrique na U Arena. Titre wana lelo soki lobi mewe abeti, ekomi baivoirien. Donc bolinga bolinga te, ekoma mewe, ozo comprendre. Mais soki na intérêt ya banani, bato wana balobi yo non, tozosakana, il faut bakanga eloko oyo kokende na mbuta lombi, komela trois formule, kolia bakamundele, eza kosakana te. Ozoka miziki ezobeta makasi, olobi yo te, bazosakana. Bon, yo sikoyo moto okendaka te na baconcert, tu peux me dire quels sont tes loisirs? Milangwa eza loisir te, mpo bango babi yo culture. Bon, à part musique congolaise, so olingi osolola mutu na étranger, eloko nini okoprésente? Tuna bacombattant na ta tableau moko ya africain ya bacongolais, nkombo nango nini? Ate keko moko oyo eza na musée akoyebisa c'est nous. Parce que so olobi moto aza arabe, abi non, moi je viens là où il y a des pyramides, moto toyebi ke auti Égypte. Biso Congo, soki olingi expliquer koza Congolais, tu vas dire seulement tu connais Kofi, tu connais Fally, tu connais Papa Wemba. Soki ayebi biloko bato wana nyonso tu te, ozongeli ye na tu connais Ndombolo, Ndombolo e. Ils ont jamais demandé tu connais Boketshu, ou on va demander tu connais, non, culture oyo bango balobaka, bayebisa so culture nini baprésentaka na baétranger, mpo toza na étranger awa. Na quand tu échange culture culturel, bamemaka eloko nini, bachangeaka mpo balakisaka bango baza bacongolais. Mpo damage na ndimi te, namona nao bamindele baolia na restaurant congolais te. Merci, merci, merci. Deuxième émission eza pa parole déjà aza un temps bokanga zambo, bokanga design oyo tobando ya kaka so likambo eza tobando ya kaka po nayesaka bino pa parole aza parmi bavieux na ngai ya presse oyo batiaka bénédiction. Ayesenga Malgré mige oyebi ke ayesenga mige, omoni nde okutani na nga boye, natie yo loboko. Mige. Okokanga mboka oyo. Yoka. Maloba na yo ezokokisama moke Sikoyo, yoka moke. sikoyo, yoka. Bénédiction opesanga na conférence de presse ya Fabrigaz wana, asali 3 jours na poto, opesanga opportunité obi te nde toza mige mige nde. Mais lelo, par la grâce de Dieu, tozomeka kokroche poto malin malin, mais aza vieux na nga mpena parmi bavieux na nga na ndenge ya presse. Yoka sikoyo. Mabanga ve to Yokela omona deuxième ye play ali. Omoni mige, mige nyema ye, bato mosusu bata baseka. Oyebi, bato mo bayebisa nga babi yo petit na yo mige nyema, niveau abomi yo. Na obomu wapi? Oye, nafandi bolabi, ah, oyo bavoice ou bien eza niveau abomi yo. Nayebi te, mokonto okutaka na mige na oexpliquer. Na obomu wapi? Babi oyo azoboma ngai. Na obomu sikoyo wapi? Yango na ngai nesaka Na boye. Radio obi wapi? Te, nayebi te, babeka obomi ngai. Wana masolo Mais bacongolais. lokola sikoyo yango ngai sikoyo yo okoma sikoyo grand po ocomprendre ke moni ndenge yo olobi o pire vieux na yo, mais bato mo bayebisa yango, ah, mige abomi yo, peut-être baza na mposa baboma mige. Ah, ouais. Yango sikoyo ngai nayebisi bango na miso na bango, baomona mige yeyo, bomoni ke mige so abomai ngai, mbasima ozonga suta ya koboma nga. Et puis moto na bomi mpona yambo boye oyo ba 15e fois nazobenga oyo, tosala ba rendez-vous, naobenga tosala ba rendez-vous, tosala ba contretemps. Donc oyo aza vieux na nga mpona masolo bazairo babetaka soki bameli. So bameli, moni sikoyo yango na biso komela eza loisir te, komela eza loisir te. Bato wana tu oyo bacombattant, tolingi tomona. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.